Mbote. Bika twakubika moko yevana kambote yakiesele mayangi kwaseleto tata mwanda vela munangumba se mwana mwanda velela. Sedeto tata mwanda velela tangu yelokola kikweni tukubongele wiza bulwala watikiza bana babu yefokola saa. Lusambo Munazola kwangese ye mwana mwanda velela tufukamane mukutulefunda lya matundu kwebeno batatu bandungu unankeba ina kutukebelenge kukulya mvimba tumwesanengekya tuizilinge munzo ya nzambi nzo ya vauka muwelo tunafuka kwa betu pasi twalunda twasalela byompe lumbu kimoso tuvingila kampasi tunatukuzitanga mbalu kwangeta tanzambi tangu lutuveni mpasi vo twakivelelesa akwa nsambu twavelela muntima karisi bamona nzambi lumbo samba kya nsambo kyaku ulu ilu kya lumi kiwavunage wa nzambi yetu matempelo mazinzo za nzambi mamenizibuka nza ya mvimba ukembelela yesanise nange wa nzambi yetu peto mpe kuku Yerusalemi katuvilakane byoko kali meso manza ya mvimba mataleli ku Yerusalemi bika bisambu bya Yerusalemi byavuluza nza ya mvimba zulu ikunda kyele toto ntikula mala peto katulu kulusonga kumela munza beno lutomelesa bamela munza tala zinvita tala lufua tala malali malema mpe makotele munza ya mvimba beno isalisi munankango pasi lwiza lwa kusalisa banzela Afrique banzela Congo Brazza Congo Kinshasa Congo Angola. Makongo mamatatu mena munansilulu za beno batatu bambo banzela mama banzela mbuta za dibundu mikuikizi yemende mikuikila banzela kwa nkangu kotanga mu Yerusalemi ye nkangu vaikanga mu Yerusalemi matukuizila mu Yerusalemi beno lutumene mazabo tunankinzwa unene wa lubutuku lwa mwana nzambi zibula makula kangu akota wawili kwa twakembelele esanisa na mwana wa nzambi sitwavaika kunganda ilanda programu sili kunima vitetu sala na nima kenso sungulo nzadakalepi munazola kwangese mwane mwana we. Amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo sango tolandi mateyi na biso mama pasteur apesaki biso. Ye moto ateyi biso abandelaki na banzembo ya bayuda akei na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba mpe tosalela yango. Mbotama ya mwana nzambe. Mwana ya nzambe alingi abotama kati na biso. Biso nyonso tozali mateyi toyebi koya na ye ya mbala liboso mosala nini ye asalaki. Sikawa koya na ye ya mbala mibale kaka moto moko wana nkolo Yesu. Oyo oyo akoya na ye ya mbala liboso mosala nini ye asalaki. Koya na ye ya mbala mibale biso bana tata Simon Kimbangu tokonfirme yango ke date oyo ya liboso yango kaka ye abotamaka le 25 mai. Mbala na ye ya mibale yango kaka mpe abotami na le 25 mai. Biso bana tata Simon Kimbangu tokonfirme yango soki tokomi na date ya le 25 mai tolobi Noël. Misala na ye ya liboso yango nde batangelaka biso. Me oyo ya mibale biso nde tokopesa yango biso bana ya tata Simon Kimbangu. Sika bato bayoki mokili oyoki sika awa bakoya toyebisa bango. Mbala mibale, misala nini ye asali na mokili? Ndenge moko oyo ezalaka na mbala liboso, koteya mpe kobikisa. Ya mibale mpe lolenge moko, koteya mpe kobikisa. Elakisi ete ye kaka wana ya liboso, ye kaka mpe aye mbala mibale. Ezalaki nini? Promesse. Pana pamba te mosala oyo ye abandaki asilisaki yango te. Aye mbala mibale aye kosilisa mosala na ye. Moko te moto abosani na lingomba na biso mosala oyo Nkolo Yesu, oyo tobengi Papa Dialungana, Yangani, mosala nini asalaki na mokili. Tomoni te mpe mosala na ye asilisaki yango na boboto nyonso mpe na kimia. Mpo na koloba ete otonga Yeluseleme. Kuna na Bayuda, amonaki ete mikolo na ye esili. Abengi Petelo, tobengaka Pierre, Simon Pierre, ye alobi, Fungola yango oyo. Tonga ndako. Yo nde fondation ya lingomba oyo. Ye akeyi. Oyo batikelaki ye fungola mpe Simon Pierre, tobengi Petelo, atikalaki kotonga te, ye mpe babomi ye. Elakisi que mosala esilaki te. Koya na ye ya mbala mibale, atongi Yeluselemi, asilisi misala na ye, akei. Tempelo yango oyo tozali, oyo tosambelaka ntango nyonso, ye nde atongaki yango. Ndako ya mitino, tomoni yango na miso kuna na likolo, tolalisaka bapaya. Ndako na ye moko, residence yango wana na kati na Yeluselemi. Kilongo toza nango, ba bilongo na biso bango nionso bazali kuna. Atongi Yeluselemi. Biso sikawa nde tokoyamba bapaya na bakuta epai na epai. Oyo eza koloba de la ville tango nionso tobongisa bapaya bazali koya bapaya bakoti awa bapaya babimi sikawa biso bana tata Simon Kimbangu devoir eza na biso koya na ya mbala mibale tolakisa na mokili misala oyo ye asali atikali mpe kokoma mikanda ya mingi. Oyo ezali que ndenge nini moto evandeli na ye ezali na ye makambo nionso, mikanda na ye ezali lokola imprimerie tokomi na yango, tokotondisa yango ebele. Mikanda ya Nkolo Yesu oyo ye atikalaki kokoma, oyo mpe basalaki mosala wana, lelo oyo bazali. Soki moto abosani, ye azali wana. Mikanda bono papa atikaki, makambo nini eza na mikanda wana, kolakisa likambo moko moko mpo mokili bazali kozela biso. Likambo ya Tata Nzambe soki tosimbi yango makasi mpe tolandi oyo ye bango balingi, nkembo kosepela ekozala na biso, pamba te tokomi na tango ya suka. Toza mpe na ekenge ekeke ya suka. Makambo nyonso oyo eza na mokanda ya mwa Nzambe, tozali komona yango mpe tomoni yango. Tozo continuer kolandela likambo moko moko oyo ekokomisa biso na esika wana. Ntango nyonso ba tata baza koloba ete tozali bana mapamboli. Mais na misu boye ezali pasi. Mpo tomona yango, toyeba yango. Mapamboli nini wana tozalaka na yango? Souci na biso oyo ezalaka kaka ah pasi ya boye toza ko vivre. Mais na Nzambe abongisaki likambo moko awa oza sur place koyeba yango te. Okoyeba yango te soki obimi oke mosika bakoyeba te ah moto oyo azali moto ya ndenge mosusu. Aza na elembo ya ndenge mosusu et biso moko toza ko negliger. Kasi Nzambe ye moko ayebi eloko nini ye atiaka kati na moto oyo asala asalelaka ye na sort. Mpe biso ntango na biso ekoki, mbotama ya Nkolo Yesu mbala mibale na mbala ya liboso eza kaka ndenge moko. Donc tozo kumisa ya kala, tozo kumisa pe ya sika. Po batu baza koya na mituna pe kosala ba recherches na bango. Biso nde tokolakisa ndenge nini ye ayelaki mbala mibale. Likambo tolobaka ete bokonzi na ye ekita evanda libela. Kasi na nzembo tokoyemba Tata ya Nkolo Yesu, Molimo Santu. Alors nionso wana soki toza kotala makambo nionso toza na yango, Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Tokobengaka Tata, Mwana pe Molimo Santu. Mais ba mosusu baza kozala te Molimo Santu nanu akiti te. Ekomeli bango mpasi. Likambo yango ezali wapi? Soki balobi ke eza na Afrique, Afrique ezali monene. Na pays nini? Mboka nini? Nionso wana biso bato toyebi toyaka kokumisa mpe kosanzola Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu. Na yango, tozala na esengo na mbotama mpe koya ya Nkolo Yesu. Mosusu tokoyoka nzembo Chorale des dirigeants, nzembo elobi ke esengo kati na esengo nini ezali kuna, maloba nini ya banani esengo wana tokomona yango wapi? Esengo yango ezali wapi? Bomoi ezali wapi? Tokomonela yango wapi? Banzembo eyaka pamba te na ndenge ete tozali bana mapamboli. Lokola tozali bana mapamboli, banzembo ekweya kopesa biso makasi. Chorale des dirigeants. Ezali kokokisa nzembo Tata ya Yesu na koyoka ye. Koyemba deja basilisi. Merci, Président. Ndenge touti koyoka. Ewumela mpe akoza biso na mboka ya elaka oyo ya solo. Moto na moto azosala makasi tokota na mboka ya elaka, yango nde toza kolanda. Jejeki tour na bino, Tata ya Nkolo Yesu, Molimo Santu. Ilaka mboka ya sika, mokili ya sika, tokokota na nkembo mpe kosepela. Tata ya Nkolo Yesu, Molimo Santu, Nkolo Yesu, koya ya liboso tolobi bien, mosala esilaki te. Elobami bien ye moko sur 100 bakotisi 99, moko akotaki te. Nani? Yo moto mwingi. Kasi nakosenga na Tata mpo aya kokotisa Molimo Santu. Aye, akangami, koti boloko, babwaki na mai na libulu ya mungwa. Mpona nini? Biso tolongwa na bowumbu. Donc kolonga na ye ezali mpona mokili mobimba. Me likambo ezali na nani? Ezongeli biso. Banzoto na bango ezali wapi? Epa na biso. Oyo bakoya bakoluka banani? Biso tovandi awa na Yelusalemi. Le 25 mai tokoyamba bapaya bakoya, le 8 juillet tokoyamba bapaya bakoya. Eske tozali kobongisa mboka mpe kobongisa banzoto na biso? Tokoyamba mwana ya Nzambe. Matende yango wana tozomona neti bato baza koya kosala mosala ya pamba, nzoka nde likambo ezali. Oyo bafutaka ba ticket ya cher ya avion, ya mituka, ya masuwa, likambo nini baza kolanda na Nkamba? Likambo ya Tata Nzambe lokola ekweyelaki awa po baluka esika wana. Mateyi nini tokopesa ya Nkolo Yesu na mokili koya na ye ya mbala mibale? Na bongo, toyoki tobongo mpe tosalela na makambo misatu oyo batikela biso, bolingo, mibeko mpe misala, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.